Vision na biso kosuka awa te, nakanisa peut-être na avenir tokokende ba province, tokokende mpe libanda, tokokende mpe Congo démocratique. Mwasi ya bakono mibali mibale te mana mokoko na biso e. Ba difficulté financière, voilà, okocontinue na bango na bastudio ou soit eza kaka na bafestival? Surprise ya makasi eza, tozo travailler déjà avec Fally Ipupa, tozo travailler avec Héritier Watanabe, donc tozala na ba démarche eza déjà en marche, hein. Bolingo epanyaka mateya nini lelo lobekomi kongo. Avantage na yo eza nini ya kobengisa Defao na Angola na production ya Tudil Eventos? Mabele, mabele, mabele. Naoyaka napesa makambo kaka ndenge tomesana, bana mai baza awa. Ndenge ya réputation ya sénateur Paulo Tudu, ndenge ezalaka sali ke producteur amelaka bambongo, amelaka bamusicien bambongo, tout ça. Ebele alingi nazuka bapomba, nasangisi bango bokendebisa, nakosala yango jamais. Époque ya balettre d'amour révolu. Ngai nyonso wana nga nayebi na ngango te, namona na ngango te, nayoka na ngango te. Naomi Bido, nga na moment nazalaki nanga concentré na festival na biso. Bali na yo, yo eteminanga obandalinga likambo lizwi yo na motema. Na motema. Fin de l'année oyo, baartiste nyonso oyo, avec aide na bino, nabetisa bango Ciné Atlantico. Kitisa pe motema, umela na bolingo. Parce que vrai artiste ainterprétaka toujours artiste moko te. Bomona banzembo bayembeli eza ya bango, ezalaka ya bango te, basombaka banzembo wana, bake bayembi. Namonaki Ferre Gola akiti na avion, otaki Afrique du Sud. Ndenge soshamoja ngakie. Ah, moi, je suis fière de moi parce que je suis cuisse de poulet bien formée chez Hugo Roi de la Forêt. Donc, Angola, toza na site na biso oyo abengi duo Angola Ultima Hora, parce que Angola Ultima Hora akendaka na makambo ntina dernière minute. Donc Ultima Hora ya ingénieur, bravo. Donc yango wana tosuivre toujours Angola Ultima Hora, parce que Angola Ultima Hora, c'est comme Tudilo Eventus. Tudilo Event elingi oloba pesa makambo, ozwa solution. Shalom. Tosenga une minute de silence mpona papa Lutumba Simaro Masiya. Vraiment, d'abord, je vous remercie la présence na bino, na bajournaliste nyonso tobengaki. Nakanisa borespecte rendez-vous na bino. Encore il faut bolakisi considération oyo bozalaka nango na Tudilu Eventus. Toza bato oyo totambolaka nzela moko, totambola parcours moko na côté baactivité de créatif et culturel. Encore une fois, toza na baquestion ya kopose, bokoki kopose, nous sommes là pour vous. Toza na baartiste oyo baparticipaki na festival ya jeunesse, na baoyo bakoparticipe na festival de la musique. Yango tosengaki kobengisa bino nyonso bapanzi sango, boya koyeba nini tozali kosala. Oyo tosalaki liboso tobengaki te, parce que mboka ezalaki na bamolulu ebele oyo ezalaki éparpillé, que je comprends, eza normal. Ntango toyambi artiste ya monene lokola Ferre Gola na mboka na biso, il faut baattention ezala mpena fixe makasi epa na ye. Yango epesaki bamosusu opportunité te ya koya koyeba nini tokosala. Yango topréféré tobengisa bino na valeur oyo topesaka bino, toexplike bino nini tosalaki mpe nini tozali kosala. mpe nini tokosala. Mais avant tout d'abord, nalingaki vraiment avec beaucoup de respect et considération nazala moko na bino, surtout ba mama na ba papa oyo bapanzi sango na misala bosalaka. Vraiment bo aide nga lelo, vraiment na souhaite mpena joyeux anniversaire na mama Laetitia Todiro. Mama, soki okobetele maboko esika aza na Bruxelles, ekosala nga plaisir à trop. Les artistes, donc vraiment bamicro eza na maboko na bino. Donc nous sommes là mpona korépondre baquestion na bino nyonso. Merci beaucoup. Question na ngai ezali epai ya sénateur Paulo Tudilu. Première question na ngai ezali boye: lelo tomonaka partout, olobi tozosala festival, compte tenu ya bamusicien, ozohonore bamusicien angolaise awa. Vraiment, en tout cas, lelo tomonaka partout banorme ezalaka, il y a des critères oyo esalaka ke producteur to par rapport ya conférence to par rapport ya festival esengaka producteur azwa bamusicien. Bacritère nini oyo yo ozweli bamusicien oyo baza awa place na lisanga nde tosangani lelo na kati ya tous les 20 touches? Est ce que bazomérite kozala recrue peut-être par rapport à bacapacité oyo toyebeli bango? Premièrement, question yango wana. Ma deuxième question ezaka juste na ndenge ya réputation ya sénateur Paulo Tudilu, ndenge ezalaka sali ke producteur amelaka bambongo, amelaka bamusicien bambongo, tout ça. Donc tout le monde aza wa nga na kolinga te na melire question na nga. Vraiment, est ce que na part na yo, sénateur, homme du peuple, est ce que cette fois-ci ozwi bamesure préventive oyo ekosalaka peut-être après festival oyo réputation na balabala ezala te ke toyaki événement ya Tudu le 20 touche, tozwaki 40 000 kwanza, mimbongo ekokaki te, bato ya nsima bakimaki? Donc dernière question yango wana. À part so opesi opportunité ya kobakisa question, donc toza wana, tokobakisa lisusu, tolobaka oyo toyokaki. Merci. Rendre hommage na papa Lutumba Simaro Masia, Tudu Evento ekodisponibilize masanga mpona bato bamela mokolo wana mpona korendre papa Lutumba Simaro Masia hommage. Nakodisponibilize bainstrument, nakodisponibilize, tokosola na ye, vie na biso, ya na biso junior, po ye mpe adisponibilize salle wana. Miziki ekobanda kobeta kuna ti mokolo oyo bakokunda papa Lutumba Simaro, parce que na bango toujours, soki lelo nazali producteur, eya mpo bamusicien angolais, mais soki nayebana na mokili mobimba oyo, monde entier, ata oke na Australie, ata oke na Océanie, otuni Paulo Tudilu, le patron de Tudilu Ventus, bakoloba toyebi ye. Donc il faut toujours nazalaka na aimabilité wana ya korendre hommage na baartiste oyo minene oyo ya Congo démocratique, oyo ya papa Lutumba Simaro. Nanga tokoleka biso na question elandi. Question na ngai eza, premièrement, eza pa le sénateur Paulo Tudilu. Ndenge nayeba, sénateur, rôle na yo na bamusicien oyo babeti na festival, voilà, donc esuki kaka na festival oyo ou soit bokocontinue sous prochainement na baprovince, ou soit il y a des chefs parmi eux baza mpe na badifficulté ya kobimisa badisque, donc badifficulté financière, voilà, okocontinue na bango na bastudio ou soit eza kaka na bafestival ndenge tozomona, ou soit projet mosusu eza? Voilà. Deuxième question eza mpona Prince. Na festival euti oleka, tomonaki Prince te, mais tomoni ye as'intégrer na kati ya mouvement, na kati ya mouvement avivaka na biso vraiment te, malgré toza biso ces derniers temps. Tolingi toyeba apport na ye na festival na biso soki eza nini. Merci beaucoup. Vraiment pertinent kasi mingi. Vraiment nazwaki bacritique ebele. Tudu le 20, bayebisaki kaka ke non, pourquoi ngai nabengisaka bamusicien ya libanda. Yango moni, avant tokota awa, tokendeli na kosalaka ye moko stratégique na baartiste oyo bazali awa, et d'abord mpona koexpliquer bango vision ya bafestival na biso oyo ezali nini. Vision na biso kosuka awa te. Nakanisa peut-être na avenir tokokende baprovince, tokokende mpe libanda, tokokende mpe Congo démocratique, tokebeta mpe na Congo démocratique. Donc peut-être mpe un jour tokosangisa bango nyonso mpe tosali album moko. Po exemple oyo baproducteur wana barepublicano asala team de sonio, team de sonio wana ezo kosangisa baartiste ebele. Oyo basala omona mpe concert mpe wapi na, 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 na Shkokero partout baartiste nyonso basangani. Yango toza na projet wana peut-être na fin de l'année oyo baartiste nyonso oyo avec aide na bino nabetisa bango Ciné Atlantico. Donc projet na biso eza yango wana. Bonjour, bonjour. Boa tarde. Ouais, vraiment soki ya koloba ezali na koloba kaka ke je suis un artiste mosala na ngai eza ndule euh, festival ya liboso j'ai été appelé contacté et par sénateur Paulo Tudilu d'abord que je demande merci quand même mpona ko reconnaître que il y a un artiste aussi mpo bato bazalaki mpe ebele nazalaki na temps te parce que naza awa mpo na studio na baclip na ngai mpe nazali na production badate oyo ya tie naza libre lere akontaktaki nga ndenge naza awa malgré naza na orchestre te loko eza festival eza eloko moko artiste ako prester pendant 15 minutes 30 minutes nde tobeta ba stade de france tokenda ba fespam eza mpo na ndule apport na nga eza kaka ke oyo nga nayebi yango kaka yango kolakisa ya ndule donc euh, nakosenga nde merci par sénateur ndenge na reconnaître ke ya un artiste sous moko mpe tozalaka ni awa akoki ozala me nga mpena kovanda eza art eza ke ndenge naza awa na makambo oyo yanga mpo naza na baconcert na ngai oyo concert na ngai suka na kobeta euh, euh, le 29 oyo baorganize euh, hommage ya papa wemba concert na ngai suka yango naza nango awa na ngai nazonga na ngai kin kope donc loba naza na kozela cope tobeta le 17 le 18 ti le 24 na Petrangol après le premier nde esila na joama donc apport na ngai ezala ndolela naoyaka napesa makambo kaka ndenge tomesana bana mai baza awa nayebi ke awa nyonso ezalaka na kozwa baartiste awa oyo bakoakompagne nga mpona preste mpo nga move saison ngai kinko merci. Il y a quelque chose oyo ezo bato bazotuna tuna awa na kati ya Angola. Ba artistes musiciens ozobengisa bazalaka na biso awa. Mais pourquoi ozobetisa ba artistes oyo soki tokie ata na bar na biso na Angola toyoka banzembo na bango ebetaka te? C'est une question qui se pose epai ya bandeko nyonso tu oyo bazalaka tokende koyoka kaka interpretation ya ba artiste oyo bazalaka na Congo to tokokende koyoka ba miziki oyo ya bango toyebi ata ba phrase ya pamba te. Merci et je vous remercie. Merci beaucoup. Question là pour la répondre nyonso. Bon, merci beaucoup. Na répondre rapidement à la question ya bandeko na biso. Vraiment, na balo na attaché de presse. Bon, j'espère réponse mpo na ye moko attaché de presse atuni leve akima. Akima mpona nini? Est-ce que bafuta ye salaire te? Afutama salaire na ye. Oyo nde ekimisa ye. Bon, toyebi te ka ye moko ozongisa réponse wana. Na attaché de presse oyo mokili oyebi ya tudu leve eza nani? Non diplômé. Mike Niema, Mike Niema, Mike Niema, le king de la presse, azali chef ya information et image. Information et image. Donc cela veut dire que il y a likolo ya attaché de presse. Donc attaché de presse pour travailler pour les capables de Niema. Vous comprenez? Donc information et image. Donc information et image. Donc c'est un peu ça quoi. Donc na kati wana marketing eza na kati, na kati wana information na kati, donc tout eza bloqué na kati wana. Et wana ezalaki mwa moke mwa kweya rapidement, tondi na veto travaillaka na bino nyonso. Azala tondi na veto ezalaka soki mokolo aza na besoin ya conférence de presse, d'abord bapeke non ah je ne préfère na yo ozala wana okomi na attaché de presse na minute. Pourquoi? Parce que le travail toujours na cohésion na bolingo wana. Naoyaka te lelo oyo ate Liza lelo oyo pourquoi balobi ke bino nyonso bozali awa nayebi ke bozali todino eventus donc omona ke non. Na valorisa bino na ba façon moko boye oyo bokoki ko imaginer te. Chaque concert na bino bozalaka bien servi. Nalingaka ke nionso nakomi na moment na bino nasisa nionso, natika nionso, na se concentrer, na se concentrer pardon uniquement epa na bino. Ndenge napesa bino valeur. Natikaka tout sima naye tomo solo tomo developper, nayoki mpe koloba oyo nabomi na motema, nakobimisa bino wana pwasa. Ça veut dire bolingo eza na kati wana. Alors, tokoma mpona likambo etali ba musique ya ba musiciens. Tozo vivre na pays oyo ezali libanda ya Congo democratique. Na libanda ya Congo democratique, Congo democratique ezali mboka oyo ebimisi bato ebele libanda ya mboka. Bamosusu baye awa na kati ya kozonga na mboka na bango parce que Angola ezalaki na guerre. Bamosusu bakimi na ba makambo bayebeli bayeli Angola. Yango ecrea communauté. Communauté ya bato bangala. Oyo tozomona oyo ezaka awa te eza partout na monde. Okende na Paris okomona ya ba musiciens ebele kuna basala ba interpretation. Okende na Australie, les Etats-Unis, partout. Parce que soki okenda mosusu chaque dimanche omona ntango mosusu to abeta chambre Tito abetaka nzembo moko boye. Omona mpe ntango mosusu eh, abeta banzembo moko boye. Omona mpe ntango mosusu kuna Suzuki 4x4 abeta banzembo. Omona mpe ntango mosusu kuna na na promotion ekosala album pe okoyeba que non bayebi koyemba. Une chose que vrai artiste a interpretaka toujours. Artiste moko te bomona ba nzembo bayembeli eza ya bango ezalaka ya bango te. Basombaka ba nzembo wana bake bayembi. Ndenge moko na bango bazali awa soki baza ko interpreter ya problème te. Musicien toyebi nyonso nasala erreur oyo abetaka ndenge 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 mais tous les chanteurs ba interpreta toujours donc namoni mabe moko te soki bango ba interprete ba nzembo ya baninga mpona kopesa plaisir mpona kofortifie ba mitema na bino na ba mémoire na bino na ba activité récréative mpe culturelle oyo Tudilu Evento arealisaka. Congo démocratique ngai na télévision namonaki Ferre Gola akiti na aéroport international 4 de fevereiro namonaki Ferre Gola akiti na avion eutaki Afrique du Sud namonaki Ferre Gola azongi le même jour ayaki vendredi na avion Afrique du Sud mpe nayebi ke orchestre Ferre Gola ezali orchestre moko organisé et structuré aza na basecrétaire aza na baporte parole aza na bacoursier nandimi teke bato wana nyonso wana Bango ba non président na biso kende boye kende boye cela veut dire zonga boye. Ngai nyonso wana ngai nayebi na ngango te, namona na ngango te, nayoka na ngango te, Naomi Bido. Ngai na moment nazalaki nanga concentré na festival na biso. Bon, namona ko répondre na question te mpo ngai nayebi na ngai yango te. Okotuna kaka bandeko na bango, mais nandimi te ke kosala bandeko wana po. Merci beaucoup. Zino alobi beta lokola ba shungu nde babetaka Bomona bino Titi Kayemba ale cuisse de poulet na kolia yo na loso mais bato ebele baye mosusu bayebaka te ntango na ye bakokoma cuisse de poulet ngo yo yo donc nazalaka fier na nga moi je suis fier de moi parce que je suis cuisse de poulet bien formé chez Hugo le roi de la forêt donc une fois nasali eloko na nga bato bakotala yango mpenza bakoloba mwana asali nini mais moto mosusu akosala eloko okozwa bato ta mpo batala yango Ekomi kaka bana veli na bino, ba camarades na yo, eleka na WhatsApp na Facebook. C'est un peu distancé, eza difficile, eza facile te kosala kombo. Donc voilà Naomi na répondre yo nga na mwana Igolo roi de la forêt, mais mi à part les mosusu Fally pour parole ba cuisse de poulet binela nga. Oyo nayebi kotia cachet na ye pe na kofulo bile. Oyo pe etikali impossible na binela yo, impossible. Faut que tosali single yo oyembi nga na yembi tobini. Ebele alinga nazwika bapomba nasangisi bango bokebebisa nakosala yango jamais parce que balobi soko okisi likolo okimi po soko okimi te osongani ozomona yo nga mpe nabetaka baconseil nayebi dépense oyo bandeko basali nakotina bato obebisa eloko wana parce que na nyonso wana baya kaka bato oyo toyebi na bango toza famille Soki otali bato beti concert wana koza ba amis to ba masta. Donc ti osala bongo ata ti navandi boye ata mwasi na nga na ndako soki ayoki yango amona nga mystique. Donc jamais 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 nakozwa idee wana ya kotinda bapomba bakende. Soki bapomba wana bazalaki kuna ça veut dire police ezalaki police akangaki bango. Soki police akangaki bango c'est bakotanga kombo na ngai. Soki batangi kombo na ngai peut-être police akoya koluka ngai. Comme ti lelo police akoluka ngai te donc cela veut dire Bakendeke na ndenge na bango parce que nga pe na concert na bapomba bayaka basala pe desordre mais nayebi ndenge nasololaka na bango ndenge na dosaka bango mpo nini basala mobulu te bakosa bakota concert na bango calmement. Otuni nga question mosusu? Ah, ah ba musée ya Congo démocratique. Ah, ok, ok. Tudilu Eventus toza na projet eya te ke nano tobetisa boye tokobengisa ya Congo te bakoya mpe année oyo toza na surprise ya makasi eza tozo travailler déjà avec Fally Ipupa tozo travailler avec Héritier Watanabe donc toza na ba ba démarche eza déjà en marche nde bango na nzela toko négocier parce que ba artiste ya minene toza mpe na vie na biso Defao akoya. Donc trois artistes là ba primordial pour biso pour le moment. Toza na Héritier Watanabe, Fally Ipupa, Defao, pe mikolo koya tozoloba soki tobenda mwa moke le roi de la forêt mais mikolo yango midepite. Hein, totala ndenge nini bureau naye osola na biso toyeba mais entre temps toza na bakwenda na vutuka mpe na maison mpe tokai nango awa soki ye ye te toza na prince d'angola azali awa toza na cuisse de couleur azali awa donc toza na maison mare awa ya na kati ya Rwanda awa. Alors question mosusu nayebi ezalaki question nini ya quiz de poulet. Ah, merci beaucoup. Parfait. Moi je suis une mère, nga naboti mibali, naboti basi, donc naza mama. Et nauta mpe na orchestre moko boye ya bato ya mitu, taka babe na nga Prince d'Angola, bato ya mitu. Donc naza déjà bien formé par Aigle le roi de la forêt, on en parle tout le temps, tout le jour. Naza kaka maman, donc voilà, il faut kaka nazala na motema bo maman. En plus ba vie na nga mpe bazalaka même moral na nga, ba comprena nga petite sœur na bango oyo basala mpe fierté. Donc bana mibali ebele boye babengai ba basi ebele ebele bakimi mais ngai na okoita kaka naza wana mpo eza cope na biso. Donc voilà, naza mama na kati ya société na ogere. Donc mama ya mokie na ya mokolo azalaka te. Donc ngai na mama kati ya mibali tose comprena. Donc leki apesaka bayaya respect, bayaya mpe barespectaka leki na bango. Voilà, donc yeki dependa bien. Bima kuna, bima kuna, tipa nga répondre. Tipa nga répondre. Zonga boye. Sirene répondre funa telema. Obosani moto. So omoni nzembo ya Werrason ebeti na orchestre na ngai, seke ngai nanu na mati te na podium. Nde ba artiste na ngai ba interpretaka yango soki na mati en tout cas okati ba theatre ezalaka siko identité. Euh, pourquoi nayembaka ba nzembo ya bato te? Namonaka age ezokende. Bato bayembaka nzembo ya Werra. Nakosomba motuka mokolo nini? Nakosomba ndako mokolo nini? Donc epa na nga mpenza ba jeux wana ezalaka te. Na telephone na yo soki na controle nakoyoka nzembo moko eza wana ya te façon oyo nuance ayemba. Donc nga nazali moto ya identité mpe mikolo fo obengaka nga identité. Donc pas de Freddy Movati, pas de Kissi. Nake nango wapi? Merci. Moi c'est Rebecca, la Cléopâtre Angola Maora TV. Je m'adresse à sénateur Paul Otudilo. Question na nga liboso eza epa sénateur Paul Otudilo. Ces derniers temps na Facebook to comprendre ba réaction na yo te vis-à-vis ndenge ozofinga balanga. Soi-disant balanga baza mitema mabe, balanga comportement mabe. Et en plus de cela, tomoni ba comparaison ya ba podium. To comprendre te pourquoi ba perdre ya maîtrise ya bongo et pourquoi kofinga toujours balanga. Po soki totali en majorité awa nde toza biso nyonso tout toza balanga. Sikoyo ntango yo ozofinga balanga na ba réseaux sociaux eza po obenda clientèle na yo ou okimisa clientèle na yo? Deuxième question na ngai eza la fois passée outi kolancer na Facebook ozobengisa Defao. Bon, nayebi te soki Defao aexistaka toujours na musique congolaise. Par rapport ya quoi banzembo na ye ebetamaka te par rapport ya ba musiciens oyo baza à la mode. Sikoyo aussi longtemps ntango yo ozobengisa ye, bon je ne sais pas, oza toujours si na ba événement na yo ke ndenge esimbaka ya ba musiciens nyonso ya ye mpe ekosimba ou pas? Avantage na yo eza nini ya kobengisa Defao na Angola na production ya Tudil Eventus? Question mpenza Rebecca eya ba question moko ya makasi nakasa concernant publication na nga wana. Tozomona kaka page ya Todilu Eventus, mais page wana ezalaka géré epai ya bato oyo basalaka mpa na ngai. Donc eza mpe terme, donc eza ndenge Tudilu asali yango. Donc heure moko bato batalaka likambo to bamoni Tudilu 20 touche, bamoni kaka Paulo Tudilu. Tudilu mpe ezali entreprise ya monene. Lelo bato bainterpelaki nga, babi tala mutu na yo ba publication osala kuna boye boye boye, automatiquement nga moko na referendaki ye mpe abaye na ye changer terme wana ozali ko utiliser wana. Bomona lelo que terme wana eza sur wana te, terme changer. Nakoprofite mpe mbala moko na conférence de presse oyo na qualité na ngai ya le patron de Tudilu Eventus mpona kos'excuse na bandeko basantaki lese na ba bapropos wana, vraiment bolimbisa entreprise na ngai. Nga jamais nakofinga balanga parce que nga ngo nalanga, nga babengaka nga langa, donc nga mpe soki esali nga mpe nalanga kua, donc nga mpe naza komifinga. Donc bandeko na ngai, nazala mpona kosepelisa bango, nazala mpona koservir bango, mpona kosepelisa bango kua. Alors mpona Général Defao, Général Defao azali moko ya ba icône ya musique congolaise. Na batata mosusu oyebaki ye ozalaki mwana moke, awa bato ba nostalgie, awa bato lokola baredi ya misi, bato lokola bapapa Wemba, lokola bapapitex. Na ozomona topeti Papitex année passée, omonaki ndenge abukaki jomo oyo asalaki na piscine ya Mvalali. Nga na producteur nazalaki mpona kopona mission aza na succès, oza na succès te, mission amonaka te, mission amonaka. Naza na so namoni artiste, il faut nakoka toujours na mise epa na ye. Soki nakoperdre toyebi te, soki tokoganye toyebi te. Okonga toujours production eya mosala risque. Soki olingaka risque te, kosala production te. Po soki olingaka risque te, osali production mpe ya tundusi, omona pene ke non, okangami. Pourquoi? Parce que mbongo ezalaki oyo otiango na poche moko, okwesi moko to bayibi yo mbongo. Eza mbongo oyo pene ozalaki nao na ndako, obimisi yango mpe orécupéré yango te. Vraiment napesi bino rendez-vous, nakanisi mikolo bomona bapublication na date oyo Defao akoya awa. Mpe na garantir bino, boya na Junior Amori, boya na place mosusu oyo tokoproclame, bokomona ke le général avec Général Defao akosala panique mpe akoécrase bisika na kobetisa ye. Merci beaucoup. Merci na baconcert na baconfrère ya presse bozali awa. Nga mpena naza na nga na mingi ya koloba te, mais eza remarque na biso qui sont de la presse. L'information, selon la déontologie journalistique, l'information, ça se cherche. Dépose de eloko yo ba dépose après koluka yango, ça doit être traité après informé. Yango wana ba norme, trois normes ya presse. Soki tozosunga tudi le 20 te na koyaka na baévénement nyonso ya tudi le 20, tokosunga ye malamu te. C'est une maison, une grande maison en production en Afrique, boyebi. Ezosenga na biso, nous qui sommes des journalistes, tozalaka pembeni na ye dans tous les événements. Nasali remarque moko na biso bajournaliste, tozopona soki babengi grand artiste oyo aza na succès, omona biso nyonso toye. Bosilika te, eza vérité. Soki tomoni artiste moko boye, peut-être il se débrouille mpe aza na mwa succès moke, baninga mosusu bakoya te. Wana c'est contre la journalisme. Tozalaka wana mpona kozwa information nyonso oyo ezoleka, ezala yango même bato baye 10 personnes na salle, mais soki biso toza wana, biso nde tokoyebisa public que ça était ou ça n'était pas. Vraiment nayebi ke eza ya liboso te mpe eza ya suka te, tokosala baconférence ya boye ebele. Chaque fois tokoinvite bino na kosenga bino vraiment toza na respect ya heure. Mpo nini? Mosala oyo oyo elakisa comment nous sommes les professionnels. Vraiment le 29 toza bakohonore papa oyo bato bakufaki, akufaki lobi, papa Lutumba mpe akufaki, mais prince d'Angola akorendre hommage na papa Wemba lundi le 29 na Mathieu Setie. Tosengi biso tozala kuna mpona kotya poids, tosalaka ndenge ezalaka. Alors bokende te, toinvitaki bino, toinvitaki bajournaliste, toinvitaki baartiste mpona koremercie bino. Toza na buffet moko ezali wana, poulet mayo, bodéguste poulet mayo ya Tudilu Royal Loge Bar oyo maître na biso apreparele biso, parce que toza bacuisinier, toza na bakombikamba, toza na bafille ya kitoko baservaka très bien. Que la fête commence. Poulet mayo yango oyo eleki ya Kisasa avec maître Nono Supu. Il est dans la cuisine, il y a Didou le 22 Royal. Ouais. Poulet mayo. Poulet mayo yango. Fatigué oyo na mikili poulet mayo. Oh, meilleur animateur, Palme d'Or. Toza na remix ya nzembo na biso Amos Color. Ken Simba l'artiste. Olobi père Simba. Ebongaki otuna nga napesa eyano omikabi na mabanzo okonyokola nzoto pambapamba nga mobali na yo yo eteni nanga obandeli nga likambo lizwi yo na motema na motema sungelani nga bolingo otunani yere tina nini akombibisaka abayaya Kadi opesi kanda esika na motema o buji ekotangisaka pinzoli mpo na mpasi eleli mpasi ya moto ngai naleli ya lolango okoki ata kobanza otiki moto akotela ye o mpo na yo e bolingo eleki mbembelo mama mabele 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 Minha vizinhança falam já que você me feitiçou, que você me meteu na panela, você me faz beber e aguenta mukwele. Bandi fazela international. Ndezi oyo bolingo Ndezi oyo ndezi Ndezi oyo ndezi number one Ebandeli ya bolingo mwanamo Kitisa pe motema tosa connaissance Maloba na ngai ya nganga Kitisa pe motema oh, oh. Umela na bolingo Junior Fila babengaka toteka le main Junior Fila kombo na nga bino yango toza awa mpona Paulo Tutu en tout cas conférence de presse eleki kitoko makasi esili kitoko donc banzembo eza ebele nakozanga bolingo ya kaka soni papa nakolala na butu kaka sekoka na likambo ntongo etana yani abima bolingo eponyokomo te yani nanga lelo lobekomi kongola Okokuta porte bakanga ye chomesha mwana imbwa. Nalembi bolingo bacoin le passé époque ya balettre d'amour révolu ba petit dragueur plus jamais c'est fini.